Ingeta, peuple congolais, Tokota Tolana moi en direct na biso ya lelo, Tolobela Marambo ezoleka na Congo. Ça fait un bon moment, tout dans la bandako, tout va na bandako. Vraiment, Tokota bandeko ba congolais, Tokota belé, peut partager. Ingeta. Tokota bandeko ba congolais. Tolobela makambo na biso ya mboka. Toyebi ke babundela mboka ya solo ebele bazo bunda. Toza na kata confinement mais tozolinga tolobela pe makambo ya Congo. Vraiment tomeka kotala makambo mboka na biso. Losako mokonzi Patrick Lukika mapamboli na mboka na yo po motali boso akotie za yo. Losako na yo pa ozali na Angleterre. Secrétaire général parti Lukika. Toye poto kolobela mamba Congo. Du moment que tu es en confinement, ils ont ça la paix bien. Bande ko belé o balanda makambo kate par manque à faire. Ko kene misala te ba komo landa biso quand même. Tous en ba journaliste, ba chroniqueur, ba te belé ba zolo bela peuple congolais bela comme loba pour na makambo Congo parce que l'heure est grave. Donc il faut toi loba. Tout moni ba bimiseli biso ba makambo ebele bata parlement bazo swana bazo buzo bana bango o etali biso te to moni pe babimiseli biso makambo ya ndemo na tsemi o ezolo ba malobama to koti na mwa distraction ya makambo ya mukuna ya mutakala na ye to meka pe ko brosser yango to ko meka pe ko brosser makambo ya pandémie o ya coronavirus tozo kende wapi eza nini to sala nini to bosana te surtout na mboka na biso moko na mabele na biso na Congo. Il y a trop de problèmes sérieux et les kakuna bato bazo kufa ba pluie ba mvule sali ba dégâts ba jedon kwingu bazo kontinue ça ba dégâts na ba lubumbashi ba dégâts. Donc vraiment ezo comme à un moment donné faut to lukato loba na yebi ke bato baze belé o ba sala ba direct to zape belé o to zolanda ba direct ango mais moto moko akokotonga ndaku ye moko te. Il faut vraiment loboko esangana poto kwa bâtir ndaku toto kwa kotonga ndaku. Donc ndaku batonga ona maso moko te moto amemaka zelo aza mutu mususu mutu pa memaka brique mutu mususu mutu aka peine escalier mutu mususu yango wana biso ba congolais vraiment toza na bosenga ya kokota koya koloba parce que likabo o ba pesa ngopena mutu nyonso te biso za biso ba journaliste te za biso kaka ba peuple to za biso kaka ba résistant neti ngana za nga ka résistant na ye nazo sala ba analyse na ndenge nga nazo monela mboka na nga ndenge zo tambola nazo sala ba analyse na ndenge ba ndeko na biso bazo tambusa masolo na mboka to bizaleli pe ya biso bato to ali banda ya résistance to ali banda na mboka yango to zo kolobela. Donc bande ko vraiment to me ko kota poto me ka koloba par rapport ya ba air o ezaka déterminé pour na vidéo ke ne musika te e ke ne lointe to zo apna kolobela makambo ya mboka na opesa déjà le sac on a no étant que résistant na papa Honoré Ngwanda Nzambo ko atumba parce que ye mutako tsanga molimo oyo ya kozala résistant to ya komona maboyo so leka na mabele na ngai terre natale na ngai ye mutalakisa ngai ke mboka eza mabe mboka eza occupé bakuya bakoteli biso na mboka na koloba na ende ebetaki ngai esali ke ngai lelo na kota na masolo oyo ya résistance. Donc peuple congolais to banda lisolo na biso poto meka kosolola losako ndeko na nga matone kimbangu losako mama Marianne Tungisa musiko zali bayingeta na yo to ye poto meka kolobela makambo ya Congo. Lisolo na biso lelo bandeko na komeka ko brosser na okota mususu na kati penda te parce que kozala nango na nécessité te tolobela makambo mususu na kati to ko banana na makambo ya ndeko azosala ba désordre oyo pasteur Mukuna bandeko na nga ba congolais to ko banana lisolo pasteur Mukuna vraiment bon moto na moto azana raisonnement na ye e moto na moto azana ndenge na ye azomonela makambo
pour na pas passer Mukuna. Peuple congolais na lingi bo comprendre que passer Mukuna et lo moka yeli biso ya sika ezana nute. Et lo moko ya sika yeli biso ezana nute. Lo sa konde kolandu grand résistant. Donc passer Mukuna lo moka yeli biso malonga ezate. Makambo tout tozo lobela awa oyo Mukuna lelo passer Mukuna zo lobela et si l'Obama na monoko ya Papa Honoré Ngwanda. Et si l'Obama na ba résistant ebele. Lo sako ndeko nanga se ya Mupwala Rachel. Makambo ngo toyoka ngo ebele o Mukuna zo loba. Donc biso tanke ba résistant o to ba no telema mwa tangu mulai. Na kata résistance toyoka déjà ba makambo yo. Ba livre komama e pa ya moto ya Yambo Papa Honoré Ngwanda. Ba Patrick Mbeko ba koma ba livre. Ba bundele bele basi ba loba loba ma résistance oyo. Et puis biso toza na kata résistance toza libana mboka. To sito lobela makama ba mao Mukuna zo loba. Problème na biso za nini? Mukuna za mwana mboka toko za la contre Mukuna te. Mais toza na problème biso na Mukuna. Biso résistance. Biso ba peuple congolais toza na problème concernant ndeko yo Mukuna. Lo sako ndeko Peter Otudi na Allemagne. Ndeko Peter lo sako. Problème na biso za na Mukuna za nini? Biso to bana résistance liboso ya Mukuna. D'ailleurs soki lelo na lobela makama Mukuna na lobela ngo parce que Mukuna ayaki na no ebisi biso na résistance pardon. Ako senga biso déjà pardon Mukuna na résistance abi bozaki na raison. Abi bozaki na raison parce que makambo bana ko loba biso to mona ebino neti boza faux neti bobana ko kosa mais na ko comprendre que bino diaspora résistance bozaki na raison. Lo sako ndeko Désiré Zinga lo sako Mama Bibiche Lumba. Donc, tout le monde dit que il faut te faire relever la quand même à Mukuna. Mukuna y a une résistance. Selon yé. Mais Mukuna a une résistance. Pour biloko yo na kata résistance. Biso si to loba yango biso to bana bunda kala. Ne na uta ko loba la vidéo uta ko leka. Biso si to kota déjà na autoroute ko banda kala ya résistance. Est-ce que Mukuna makambo azolo basikoyo? C'est vrai. Ezaka makambo masolo neti ya chauve-souris. Chauve-souris azana mapapu, ana ba poil na gela mbwa. Donc yeso akwe ya kufi bandeke ba koloba oh, azana mapapu c'est notre frère. Mais ta ba hotel abo biso zaka na ba plim to zana ba poil te. Na sina loba yango. Soki pe ba chauve-souris ba yeba koloba ndeko na biso mais biso zaka na mapapu te. Ba poil oui. Donc Mukuna, tolito yeba so Mukuna azanani. Pona ko yeba Mukuna so azanani. Tozo senga na Mukuna, il faut alobela kape Félix, makambo Félix asala. Il faut atourner la biso Félix, deal o Félix asala tina lelo o ezo boma sabiso, nanto yeba deal o Félix asala te. Peuple congolais, tozaka na matoi na bongo ya ko comprendre makambo. Parce que likamba passer Mukuna komi ba misusu baza pourrier o balinga o balata o babala Yesu ne balobaka baza pourrier ba misusu pe ati tout ça parce que munoko mboka na biso ba misusu eza baluba nyos tuté baza pourrier ba misusu pe baza pourrier te to mala biso nyoso Mukuna abana ko s'afficher na bakabila libala ya Mukuna ekufi mukoni na bakabila bo sikoyo Mukuna zo ya soi-disant faux a protéger Félix mais biloko minga zo reprocher kanambe kanache ya na zowe mais biloko na pe mingi Félix a impliqué na kati donc biso toboyi Mukuna te to rejeter été. C'est vrai Mukuna wa zolo beza masolo na biso. O biso moko to banda. O biso to sala ke to telema to kenda ko bunda par-ci par-là to tambula bamboka na bamboka. Pour la résistance. Masolo esala ke to beta makambu ya fali awa na garde lio to panza.
Bochaka ba j'aime bandeko parce que bato ba kono ba j'aime mabe soka ba monika ba no kota masolo mususu et comme yo bakata. Donc bola kaka. Osomona donc merci. Donc mukuna masolo o biso so banda ko sala banda kalatina lelo to so continuer mukuna ende ko kuta biso. Mais ngana kanta soko lingo ya na club tolo ba bienvenue ya ko kota na club il faut ya pena ba position moko boy. Asenga biso pardon oui to yoka kié. Mais est-ce que mukuna vraiment aye na résistance à solo ou bien aye na résistance ya ko sauver Félix parce que ceux qui ont la bala mi bala mi yibi yo protégeaka mwana moka muyibi mwana mususu obimisake pour sanami so bato ça sert à rien parce que ozo bokola ba nyoka na ndako soko bimisi nyoka moko musu atikala zaka nyoka lobi akoswaka bana lobi ba dégâts ekozala donc mukuna lelo azoya neta za contre Kanambe mais or que bango biso bazana même sac ezala Félix ezala Kanambe ezala Kamere bazana même sac babomisi biso ebele soto kei ba corps na bango ba ude ko sala même ya Genève kaka to ke musika te kaka ya Genève est-ce que Félix a ebseki biso ngo pourquoi l'on la signature na ebseki biso tina alors ba ikaka base mais Félix a eu pouvoir base moko tazo sepela bazaka na ba ma papa babamba na ba fusible na ba fil de fer Félix a eu pouvoir ba sumbeli nzungu wa mama Marthe na limete ba beti roquette na kata permanence na limete na bango Félix abimate asa la déclaration ta moko avion na ebunga na chauffeur na kati na mutuka na ye blindé soit disant ba mona ngona Kigali Félix aloba pelo côté bato bazo uta okufa na ba este awa mvule beti bato bazindi na ba mintuka na ba ndaku na ba nini to mone pas Félix alobelité na kisasa bazo kangaka bana poto ba diaspora na bato mususu basale lo côté Bachaka bango na cinquantenaire comme quoi que baza na coronavirus baza atteint na coronavirus. Félix azolo belo mokote. Na kidiba oyoka Félix Kanamba kena kotala ye ou bien ya kena kotala Kanambe. Basali confinement na kisasa mesure moko nécessaire basali ezate. Ni ko pesa peuple bilo akolia, ni ko bongisa peuple ke kozala boye loko mokote. À part confinement na bango basaki ya gombe pona bomba ba minduki na bango na ba soda na bango. Na ba jeune bango bazaka nango na ba ambassade biloko nyoso eza kuna ke baza confiné même ta ba osa masolo mususu. Alors Félix na munokone alobelo ko mokote. C'est vraiment ka muku na zolo ba tozo ndima na biso ye ke aza moko yo azui parole na biso azolo bango sur place na Congo. Oui. Po azape mwana mboka aza na droit to ko boya ete. Mais pourquoi yazo dénoncer kaka Bakanambe mais azo dénoncer Fatite alors que Fatih baza collé na Bakanambe. Bande konanga soto osala analyse to meka ko sala analyse ezala na nenga bien. Lo sako nde konanga Nadine Mayuma. Donc to meka quand même kolobela na ba analyse ngo to baka eloko ni to lingi. Parce que soto zo konye ko zalaka ba fanatique ya batu. Bande konangai to na passe parce que Congo ezo kende net blague. Donc tozo mona ba fantile belé na mboka wana donc hermoso tozo to tika ba sentiment. Na web zabino boye bande konangai. Moto moko azali contre baluba azalité. Soki tozo lo ba poto azali contre baluba oyo baza kota tintu sieto ba oyo baza ba sentimentaliste ba oyo ba koti na côté ya mabe. Ba wana nde tozolobela baluba nyosu te po ngayo nazoloba na bino na famille na ngai ngala mukongo tokoya meme na kama baba Kongo ezoloba na ba réseaux sociaux ngala pire mukongo men esprit ya ngombe pire mukongo n'esprit ya ngombe do soldat ngala mukongo mais nazana esprit ya ngombe na famille na ngai nazana batabaza yi na famille na nga. Donc na otanga na bino famille élargie, na otanga na bino oh maman na ngana tata na babota. Nazala bataba ndundu. Nazala ba Swahili. Nazala bangala. Naza na baluba. Mususu nazala bango kutu na poto. Ba petit frère na ngana nazala bango donc moi ça zale na kati ya ndaku bana misatu muluba. En passant kutu abana ineti kaka
abande pa bana oyo mike ba bébé bwikila na bisenga bile bwikila na bana oyo te bana oyo lingala français je veux pas komata bana opo biso bato ba tata do yo sa mama biso za ba tata donc bana na biso ba koloba bwikila te soit baloba ki Congo ou soit ba koloba lingala na français awa na poto na zo bisabino les vrais muluba penda donc cela veut dire que to bana na baluba do to oya koloba mabete pona baluba pona senga koloba bata bandundu to mona ki André Kimbuta to mona ki Muzitu to so mona pena Fayulu o ezoleka to so mona to bana miketo to telemela ka pe bango bangala pe Jean-Pierre Bemba pe to mona ki to telemela e donc y a pas question pona biso bande ko na biso ya baluba ya Kasai plus précisément boya kolobela ka likambu ke tribalisme y a pas de tribalisme na Congo eza na ngote. Donc, botika ko kotsa makamu na ka obo ke nango o tribalisme za na Congo te tribalisme za te batonde baza ba malhonnête batonde baza na moté ya mabe batonde mtu balinga comme ça on dit bitumba ya tribalisme na Congo za te poso bozo ba tribalisme na utebi sabino ngai na mu Congo 100% mais l'esprit ya bangombe na famille nga na za na be kolonios na za na bayanzi na famille nga basuku na famille nga nazana baluba na famille nanga o to botina bango donc to zana bango to za robota nazana ba neve ba kola ya be kolo wana baluba ya ba swahili bangala tout so bolina dévoiler bino secret moko muto azo kamba sécurité à Sassou azaki colonel et pas ya Mobutu asa siko na sécurité à Sassou Gomez batu ba yebi propre beau-frère nangai tozo ba koko na bana na ye abala ser na biso ya mibale na libumu na biso mu vraiment ngala penda yake na info kaka tanga sente ser na ngai yake info pone ba menasaka na famille osomona donc toza na ba na famille donc toza na na Zaïre to kabwana toza be kolonioso to bala na biso to sangana kisase sangisa biso to sangana problème ta problème est que quand on commis ba misu ba su pouvoir bangala bazwaka pouvoir to na problème te ba Congo bazanga na pouvoir Kasavubu to zoka problème te kutu Kasavubu atika 14 milliards na Belgique tina lelo na to récupérer ngo te banda Kasavubu alongwa 14 milliards ezala kuna nyongo na biso ba Belgique bazana ngo pona ba information ba Congolais mususo boyebite donc to zanga na problème te to sala pe problème te ba leader ma kasi ba bundela Congo na mingi so tali bango baza bato yo ba ne Congo bazaki presque ba Kingotolo ba nani ba Kimba ba Bamba bazaki belé bazaki toujours ba Congo ba ngala pe bazalaki na kati osomona mais to betela ngo tolo te ko c'est nous le ba Congo to saka so ndenge nini ba ngala pe bazu pouvoir na tanga Mobutu ba nimi mayilika bazaki belé bato basaya na Mobutu ba Congo Bandundu, Mungala, Baswahili, Bangunza, Carnibon, Basake Belé. Donc, Mobutu a salaka séparation, te écoute, il y a banako tombo, kwa question na bureau moko, à mon déjà bekolo, mi satomi, ne mitanu, a tomboki. Alors, comment ça se fait que Sikoyo, bande qu'on a besoin de casser, basu pouvoir. Tout ça contre Bangote. Tout ça contre Bangote. Bango basu pouvoir. Chauffeur a zo memaye. Si tu sais tout. Ba conseiller, si tu sais tout. Ba bureau, ba huissier, si tu sais tout. Banani, si tu sais tout. Mais attends. Bongo, Litio Bossali a 37 ans, Mobima Bossali. Bato ba tellement na direction, na bilo na permanence. Moutako so pouvoir azate, hein? Fils mukoko ye wana minu ne nyonso bo sisi ona kolongo na likwa ko betaka lisoka munduki na minu. Ko fimi saka ba matutu. Asaka wana. Fils mukoko bo sisi minu nyonso na kolongo la. Et donc changer salite. Et donc changer salite. Bo siko lelo oyo na nyonso biso tozo réclamer. To boite Félix ba nomé ndenge ba noma ki est président. To boite sa koma ki wana to boite. Hein? Nani nazo sepela na mboka wana ke Kongola su pouvoir. Personne. Hein? Ba Rwanda ba kote la biso ba bomaka ka biso. Ba Rwanda ba kufa. Mais bon, la Félix na Simanae. Akufeli Batuboni. Président Lobarate, président Baba. Na ebite soka suite tonga oyo kanamba zalaki nango
oya lobelaka biso tatika ko solona biso tatika pe ko lobata lingala te na yebite soki ye pa lingia zo le même système to yebite alobaka te même yomeye makasa lelo tozo mona kuna na parlement kuna mona mwasi na bazo swana ya biso nini tambo mwamba baswana na mwasi wana tango bana ko fungula ba champagne ba bengisa ka peuple congolais tango bana omela ba champagne na bango biso tozalaka bosiko mpona ni biso ba congolais soki bomoni buzobe koti na réseaux sociaux yango nde tozo sepela to partageaka bandeko na ngai to changer moi ezaleli na o tozoloba o tozoyoka un peuple congolais mboka zo kende biso na babuzoba moko biso tozo sala tozo comprendre rien muku na ye oui azolo baka discours na biso wana toyebi na biso ango tondimi na biso toyebi na biso ke muku na ayena masolo na biso lo sako ndeko jiva donc toyebi bato azobenga ngabo excuse ngai toyebi ke muku na ayena masolo na biso mais aya pe na vérité aya na vérité a expliqué biso pourquoi et pourquoi hein aya na vérité dilo oyo Félix asalaki po comment na boye toyebi déjà que muku na tia solo babonga solo bala sima Félix là c'est clair et net toyebi ke bazali na ba acquaintance toyebi ke muku na zaki mutu ya ba kanambe toyebi lelo même bazo tia opération na bango ba liba sala tout ça toyebi ke muku na asa mutu na bango bien que alinga comme combattant bien que soi-disant soki aza combattant toyebi te mais discours azolo beza abiso eza discours outi na kisasa te et outa libanda mais tozo peteleka maboko parce que ayena nga muna biso to yambi mais ayebisa biso vérité ya dul atuna Félix dilo ya salaki na bakanambe potondima ke mukuna azo sala pona mboka vraiment azo sala pona sima ya ba congolais bala section dilo wana tant que biso to komona dilo wana te Félix asalaki tant que to komona ke mukuna asoya kolobela pona Félix azaka toujours azo take ba rwandais bakanambe mais azo protéger Félix. C'est là où il y a les bas blesses. C'est là où il y a les bas blesses. Et si tu veux comprendre, pourquoi azo bomba Félix, azo finga kaka ba Kanambe. Tolobite ke Kanambe bako kanana Félix. To basala bango soki ndenge na Félix. Mais ngana kanza so bolibo libere mboko na solo. Il faut boya na vérité moko boye. Il faut koloba ngai Félix banomaki ngai. Ngai Félix na retiraka signature parce que to solo laka boye. Bakor ezalaka boye. Parce que bakor ya Félix yango zo bomsepso tina lelo. Bakoro ya Félix wana oto yebite. Yango mtezo bomsepso tina lelo. Félix a kosa lelo ko moko te defa ba Rwandais. Excusez. Félix a kosa la elo ko moko te. Félix a kosa lelo ko moko te defa ba Rwandais. Donc na minute donc na minute bande ko excusez parce que batako benga na vanda ki na nga bana tongo ba ko benga te car tout de suite là na bano sa ma solo allez ba téléphone comment déranger. Donc Félix dit wana fa yebisa biso ngo pourquoi retirer ka signature na Suisse et pourquoi hier azo kumisa même partenaire na ye oh ya solo ya zondima moto aya na mboka na biso ba botambula moto yo aye baki eloko moko te mais Félix azon dimake aza mutu oyo akwa prendre ye belé na Kongo na mobima batamayele bazaki lisute na Kongo na mobima bato bakosa musala koleka Kanambe bazalaka te bo ye moko Félix soit disant mwana ya nani ya opposant munene ya Congo batikile matière te matière grise o tatana zalaka nango soit disant ne babenga ke docteur na bao bayebi ye kazaki docteur. Matière grise wana ye Félix azo yango te batikila yango te pour les gens qui ont bateau bakana babota mbula Félix faut a dévoilé biso le wana avant biso torondima que c'est vrai makambo zo changer même au mukuna zo misana munoko na ye tozo yoka yango meza makamba sikate po biso si toloba yango na diaspora mais il faut mukuna abeta pena Félix atuna Félix bibisela biso dilo yo saki na bateau sozo bo makanambe ezango na tina te po oyebi ba Congolais bande kona ngai tomoni ebele na mboka na biso na baje wana yo beta na gauche na beta na droite ya ko beta boy batu musuba ya ko finga Kanambe bazala bango batu bazala contre Kanambe ta
Bato souba ko finga ba Rubero wana bazanga ba contre Rubero te. Ba batu na bango bakabwana ka net ba tentakili ya pièvre. Yo ke no evre kuna kene evre kuna tozo ba solution biso nyonso. Voilà musala bango basaka yangwana. Jamais ko yo ka bango ke basa na contre pena ke no bazo subunda na solo contre po muto yo azali surtout kana mbetanga zangi na kisasa yo tellement ba mabe na ye ba olia yo. Yo tellement ba makamba ba nambe ba olia yo. Donc mukuna makambo ya zolo bazo courir ba danger ebele. Tu es basé dans l'église partout dans le Congo. Tu es basé père spirituel dans bandimi oh ba yebi. Ozomona. Mais na minute oh on est tozolo baboye. En tout cas mukuna alo ba vérité avant biso to ke na simana ye mukuna fa lo ba vérité. Fa yebisa biso dil nini oyo Félix basalaki. Fa dénoncer pe Félix parce que tant qu'on dénoncer Félix te biso to ndima yete donc peuple congolais ezana li solomo ba beta na Bible ke banga baba bula moko mabanga na Bible. Nakasa boye biango boli bisanga na ba terme mususu eza ba terme ya ba mapinga. Moi si moko ndumba banga babambe ba mabanga na nani na Bible. Mais tant bayaka na yo tonito lapide mokonza yebisa banga bi o ayebi nanu teato mola libanga abambae. Batutu balembaki parce que batutu basala ba makamona ki ndumba en cachette na bandenge belé. Donc du coup mutakwa ba mabanga azalaki te po batutu basala na bangango. Donc système va bimiseli biso mikolo distraction munelo to mona ba papi taba baso le ka opération la sa genou na ngoni batebele baso le ba opération la sa genou. Oui. Est-ce que nani nga yebi angote? Hein? Surtout biso l'époque na biso le ba jeune siko nani asala ba buzoba na te na ba mituka par-ci par là même na bazamba. Donc makama mutakalisation to yebi na biso ango. Bakanga basali na banzambe, bakanga ba ministre, bakanga ba député, bakanga batu normal, batama bomba kutu basala ngo liboso batu. Eza ngo somote? Eza ngo somote papa tebele si basala sala ngo donc boti o yele so ba distraction na o ya mutakala mukuna o ya nani biso za kuna te. Tangu yo zotam na bolole, otam na buzo babo taba, o kuta na makambo wana pe. Donc nous on n'est pas là. Biso za kuna te. Problème ezate ke koma ke kaya mutakalisation ya pourquoi ba bimisa ngo bana kala kala te? Est-ce que vous connaissez encore lelo? Hein? Potolo papa koma batu musu te po biso to na be preuve. To na ba ser musu to yeba ina ba to solo na ba ngana ba no manentel. Ngana ba no manentel. Ba passer pe to yebi musu ba na ba poto ba kiziami na ba soni ba nani. Ba se belé. Ba opération ki tamba la pembe. Ba sala sala ba makambo wana na poto tanga ba kombote. To yebi na biso makambo wana ke ba passer ba sala ba zaka lo kwa biso. Ne biso sala ka ba ko ba na sentiment wana. Ba na ba posa wana ba pe ba crime wana. Et là, on a ça tout. Même batato bazala comme une série française na monoko na ndaku. Tanga bimanga na osa buzoba. So mon ka tatala ti coupa zo tourner na quartier na butu. Aka osa buzoba na serre mo quartier. Donc batutu basala na bango. To yebi na biso ngo. Mais tout se focaliser na makambo na te. Ça sert à biso peuple congolais to ka mataka ba vidéo wana. Yanga comme le roi net message na biso moko boye. Ils ont régné quoi. On n'a pas mutati de lui ngo mukuna tala mukuna. Pas mutati de lui ngo mais. Aussi c'est tout ça va soutenir tout ça dans le monde nini. Donc Congolais ça ko samora ba niveau moko peut pas comprendre. To kabola makamba solo na réseaux sociaux. Bato belo na zo mona na moni sou vidéo moko bande ko zo sala ma mikolo yao. Bato bazo finga na bana basi mo ba so na rando. Nde ba mo ba benga ngo rando. Rando na kata réseaux sociaux. Bazo finga na ba chroniqueur moko boy. Ba komona ba ute bossa nsingai. Soki ba Emmanuel soki ba nani so ba fi moko ba so na swana. Ba Chantal so ba nani. Ko finga na ba betisa ne wana me bande ko na lobby na landa ki yango muke na yoki mawa. Pourquoi na nina lobela yango? Ba fi wana bazo finga na makamba salite na ba bilamba ba lata ka ba nini na ba beauté ba bo msoza ki toko te mais au moins 1000 et quelques personnes bazo landa bango en direct. J'ai dit bien 1000 et quelques bazo landa bango en direct. Bon bande ko na ngai. Tala siko vidéo nga zo sala eza pona mboka. Eza poto bundela mboka. Eza poto lobela makambo ya Congo. Mboka na biso za occupé. Mon na bato koto mona kaka 30, 50, 55. Mais makambo buzoba o basi wana bazo finga na réseaux sociaux. 1000 et quelques personnes bazo landa bango directement. Hein? Ozomo ne pas biso ba congolais toza siko. Ozomo ne pas biso ba congolais tozali niveau ni toza nango to kiti trop bas. Makambo za série ya mboka toko lobela, toko zix la mingongo. Non, toza kuna te. Ah garçon là ba biso ko to mona mutema likunya ka na sepela na garçon là te. Ah elongine se pesanga te.
Nga yo sepela na nga te problème ezate. Mais yoka onga na zobimisa. Nga zo ba pona mboka na nga. Na zo ba pona Congo. Ba journaliste bazali. Ba to pe ba lekinga na mayele ba ibele ba solo bila bazali. Mais tozo ya mutu na muta porter pierre na ye pona makama Congo. Yoko ya ko ina nga ite ka po moningo sepela na gueule na nga ite. Non. Mais ce qui va bêtise. Makama mukuna za réseaux sociaux partout. Ko fina na ba bêtise so mo sa la bulumbu partout. Mais makama Congo ba Congolais ba kota angote. Ba Congolais ba zaso amunyo nga zappé. So atalika ba oh ba mboka na ba ndeko na ngai Congolais poto eza ba mboka na biso te. Makamo ndenge bani na ba confinement na tanto aussi sango to kima. To beta na ba mindele. Po eza mboka na biso te. To komo mona be preuve makamo ebele. Bo monde ba sasi biso na pandémie yo ya. O monde ba bombi ba Congolais na pandémie yo. Hein? Hein? Mes condoléances na famille ya Mangwaou Maître Pai. Agano pe mana kimia. Bato nyo suzo kufila o eza bere ya mama solo o to solo bilabino. Soki Congo ezalaki bien occupé. Soki to bongsa mboka na biso to koya otonda ebeleta. Po ba misu bazali ape bakomba mpaka bakoti ba retraite. Akozonga na Congo ndenge ni atike loko kuna te. Hein? Muso azo kansa okelo sa nini kuna ya rien là-bas. Hein? Le sac Adriana, le sac Ondeko Léon ya impie. Le sac maman Fifi Kaludi. Donc bandeko bo ni bisapina pona koloba ba komba batu vraiment to solona makambo za très important. Donc bandeko na ngai to meka ofongola misu to mona makambo na différent. Nzamba prouver biso ke okoza na ba milliards bilamba ndenge na ndenge ba sapata ndenge na ndenge. Mais mu pepeka ya muke ya coronavirus bo moni batu akomi ba donne changer belé na ba famille hein. To perdre batu belé to leli ba misusu pete ba kunda mpesa to mona bango to ebi pelo ba sa na batu te so ba longola ba organi ba organe nzoto to ebi pete. Donc to meko perdre batu belé. Donc to meko changer état les nafso ba makam. Mutakala mukuna nous on s'en fout de ça. Donc ndeko azo kabula mitakala mukuna abomba yanga tindela maman na tata na e. Mutakala mukuna on s'en fout de ça. Et ça distraction ba otia la biso. Nanyo azade ya mukola ebi nzota moi c'était to mobali oni na ebi nzota mbali ya moi c'était to moi sini na ebi nzota mbali te. Et ça distraction to comme kama mutakala mukuna. Mokanda nzambe loba nyonso ya molili ekobima na poasa. Donc so lelo mukuna bimi na poasa c'est ça problème te. Et ça un problème te que to biso to tele melango siko to community ya ngonde komi na nani ya kolobela lobela mukuna mutakala balakisi mukuna opération genou oh bande onanga ngape na fuka mana ngai trop peut-être ba genou ngai inda kala peut-être on va ça sport mais na lelo ça fait longtemps na fuka mana ngai souté mais ba genou ngai tikala noir et tikala noir maboko kute bonga na ba gen ngai mais tokene na ran na teko opération genou ba tebele ba genou inda ba ça na bango sporté ba fuka mana bango pété. Donc on tika distraction na mukuna to na posa to ndima kyo pardon senga biso mais to na posa ya yo mukuna oye bisa biso to olo banana Félix dil nini o bango basaki na baka nambe ba bisa biso. Voilà. Donc bande on ngai posa na biso za côté wana pona mukuna na kanisa to ko suksa wana mutakala mukuna ça dit absolument rien na makamuna na biso mboka. To ebi ke basali na nzambe bango pe ba pécheur même na ba Bible ezala. Loto bosa na makambo mutakala mukuna botika ko publier yango. Makambo za très important ze bele to ko lobela, to ko publier. Mutakala te. Mais mukuna soka lingi biso to ya pena ndenge pena ndenge mvuluzi. Mukuna fo a critica ka pe Félix alo ba pe ba be a Félix. Atia ka Félix mulongo mona ba kanambe. Po Félix za makambo bela bombi alo ba eloko te. To vola ba face na biso te ha. Félix aza makambe bela bombi alobangelo ote. Toyokele ba makambe bele ba vewe kaka ye. Ba tike bulumu na Kigali kaka ye. Toka ba makambe bele lelo Vital Kamerhe azo senga ba bongisa courant pour alingi procès na public. Ah! Donc bino bo sagala na biso. Donc na mboka na ava courir za stable. Donc il faut likama Kamerhe nde bazong si courir stable. Po bona na procès na ebu zobo ya koloba, to ba bêtise na ba koloba. Donc comme ça va comme ça courante. Mboka na ba ko tire so courir stable te. Kama kama Kamerhe na sengi sikoyo courir za stable. Bozongo na ndeto zo kene na Congo na bande ko na ngai. Hein? Bozongo na ndeto zo kene na Congo na alors to kota na chango na te. Hein? Bon moni bino moko makambo uto lekawa
ya nde mwana nsemi. Oh haliboma, oh bakangi asali nde mwana nsemi asali bango nini. Total penda na forma likamu ndenge zaleli nde mwana nsemi asali nini. Oh bango memi bango moko batakasai. Oh bafana kwiti bakoti na makambo ngo bakomo lobela makambo nde mwana nsemi asali bango nini. Mwasa nde mwana nsemi na makambo wana bakena okange bafanse na mabele asali bango nini. Po bakutaki na ndako ya zalaka na ndako ya mobali na ye. Asali bango nini. Nde mwana nsemi. Mwasi nde wana bakangaki po moto kwa liezero ayaka na ba velo bakanga basinga na bapine. Akena ko tune ba question afansi mwasi wana na mabele. Problème na bango ezaki nini. Bande kona boyebi Gédéon Kingu. Gédéon Kingu oyo azoboma na esta boma kote na boma na balubumbashi. Boyebi ye. Boma na kendenga zali. Lokwa fu moko boye. Mais Gédéon Kingu mutafandi se bakanga eba sambisa sate bazongi se mikolo ba pese ndako ba pese mutuka. Asa tranquille, Gédéon Kingu. Alors biso sikoyo, biso de bazoba na bino. Ale so boye ki sasa, boye na bandu du bobomi. Ale boye ki sasa bobomi, boke na baza iri bobomi. Ale biso de bazoba na bino ba Gédéon Kingu bo protéger bango. Bande kona ngai, Congo eza na tribalisme te. Mais na ebisa bino loko moko bande kona ngai. Tangu Congo ba wana obundela ngo to mona ba groupe ya baba ya ba mulele zalaka na ba Congo ba kope zalaka. To mona ba mangombe bele batama bazanga na mo ba parti na bango bazanga na mo ba groupe na bango. Ya ba région na bango. Ba kabula ka Congo te ba kabula ka Zaire te. Mais zalaka ba région bazanga na batamakasi na bango. Nazo mona ndeko na biso mwasi azoleka, ndeko na biso mwasi na Nadia. Azoleka na ba Congo. Lo sako Joseline Mbengi. Lo sako ndeko Ferdinand Mukambila. Donc, tout ce monde a que il y a ce qu'on a dit ba Congo ba toali ba comme ça on dit comme tribalisme. Et ça dit comme tribalisme té. Ba Congo même ngayo na zo bisabino na mu Congo. Jamais na go linga ba kabola Zaire wana biteni. Même fédéralisme na go linga ngote c'est celle qu'on peut ba vidéo na lobaki. Mboka za na mubulu to ko kabula mboka té ba to so côté na bango té. Mais on est force. Oh ya ba Swahili bakosala, bangala bakosala. De toute façon bino mo boye bien na poto, anamongo basaka ba réunion. Soko botuni ndeko Kerune Maizo. Akene ko célébrer makambu ya ba anamongo na Suisse, bazaka na ba fête kuna ba bengisaka ye. Soki ba anniversaire, soki conférence ya ba anamongo. Donc cela veut dire que bangala pe basala ba groupe na bangona ya ke abiso bangala association na biso to sanganaka. Et pourquoi pas et ba Congo pe basala ba association na bango ya ba Congo basanganaka. Et pourquoi pas soki to koti na kata terrain wana eza la tendenge ba ndeko so ba luba bazo memelango ke tozi pouvoir biso ba toko konza te kozala na lingomba ya ba luba ba association na bango eza na problème moko te ndenge ba na mongo basala ke eza na problème te donc na lingi vraiment ba ndeko na ngai to yeba ko différencier makambu lo sako ndeko Paul Daniel Cardozo. Donc Tom meka ko sende ba makambu total makambu na miso bien parce que il est tempé ba Congo na moi ba tuna bango makasi to ba député to banani ba bimisa pe mutu ya ko lobela pe Bazaïr po Bazaïr lingo ko matere moko lokwa est. Voilà raison pena oyo ba komi ko belela ba Congo to komi ko belela ba Congo ba telema et ça ka te pona ne mona nsemi mais sali ke makambu zo le kana est na ba nord Kivu sud Kivu yango elinga le kana Bazaïr siko parce que les mêmes matières ba to bundela bakuna yango pe bali ba bundela na Bazaïr. Donc il est temps que ba Congo ba comme prudent to multiplier ba force de façon que na Bazaïr buso ba ne kotate. C'est pas mungala mutawa ko bundela kata Bazaïr liboso. Il faut Bazaïr bandana nous si manango pour ya ba région monsieur ko chape poids. Soko tali ba maimai baza bata Bazaïr te. Na nenga bie bande ko na ngai. Soko to tali bie ba maimai vraiment baza ba totoni ya côté wana. Ba yebi ba montagne wana, ba yebi ko kota na ba zamba wana, ba montagne wana, ba grotte wana. Yango bazo malmené ba Rwanda côté wana. Po bango baza ba kolo province. Donc botika likamso bo mutalobi likambo tribalisme. O bazo na masolo kabula mboka te. Ba Congo pe na minute oyo ko banda na manianga kuna ba foro de mayombe okiti tika zangulu oleki baba mboka nyoso yo koleka na kati
o ba madimba o kena vesingombe bandibu o kitina ba sansala o partout kuna le ba l'info tout ça donc baza ba Congo faut pas ba constituer moi régime moko boye o eza ke passion linga kota na baza ire kota te mais ça qui tribalisme te et ça peut ko kabola ba ko ngote ke na par nenge bozolo bila to nenge likanisi o monanse ba na ko bimisa non ba Congo peut faut ba zo opposition nenge biso to réclamaki makambo elekaki na yumbi na bandundu to lobelaki ba muzitu to lobelaki ba failu to lobelaki même ba kimbuta parce que na bandundu fallait bana ya bandundu déjà ba telema bango moko nanu avant biso to katsa base to ya na bandundu bon bandundu base iri baza na frontière so kozala ba mboka bantandu wana oko traverser carrément okoti ba bukangalozo ba bonga ya sa tout ça kuna parce que na tambola na misala oka ya kobatela mboka to tambula to iba professeur bele na kata ya Zaïre wana malgré tout lobela ngo te osomona donc na ko banda ki sasa na mati tili ko bangala na koma na bamboka wana na vanda na bamboka wana baka sai bantundu ba bongombala donc na ko balota tina ba pelizet kuna ba bisike bele ba forêt équatoriale ba mpanu kuna na koma oso comprendre mais to yaka te poto expliquer nga na tambula na koma boye mais boye bango bien ke mboka nyoso tout muta défendre ngo ezali bana ndaku nanu après ba français ba yo kota donc Congo eza munene il faut ba leader il faut ba batamakasi ya province ya bandundu bazalaka il faut batamakasi ndenge tozomona lelo batati tout ça to babimi na batamakasi baluba il faut bazalaka na bango bangala pe to yebi bangala batamakasi pe bazali ebele musu bazana kisasa na ba pouvoir wana ebele donc Bazaïre pe faut bazana batamakasi malgré tout tozo remarquer que na Bazaïre bato mingi bazakuna ba tezolo ba corrompi ba Daniel Safu ba koboy fatigué ba corrompi ba mbati ba corrompi ba oyo ba mimi wana ba gouverneur na banga Bazaïre ba corrompi donc bazapna batamakasi te yangana bomona ki ser na biso mama na biso Nadine telema ki Nadia lobaki ke il faut ba Congo bo sangana bo sala pe moi kimbrikiti na bino ezala mo mabete eza pe tribalisme te eza kaka ke moi défense ba Congo faut telema pe tozo kabula ba province te parce que ba tusu ba yoka bien te tozo kabula ba province te mais alerte il faut beta ma ke ba Congo il faut to telema pe na ndenge mo boye na ndenge mvuluzi parce que comment appelle trop que ba comment ça na ba province nyos nyangala kata Gentini Gombila abomi ba na bandundu mais le ba leader ya bandundu baza corrompi ba vani nie baza ba ona kisasa ba moni ndenge Gentini Gombila a massacré batu osomona et pas baluba pe pareil Félix Atotika ba massacré baluba mususu baka mona sa babomi batu Félix loko za na mâchoire akaye munoko mais bandeko na baluba na ngine sabino boy tozolo bela baluba nyos tuté baluba o bazana kopa mabe tolito sabino boy bandeko na baluba o moni makambo Félix asali to azosala soko bino botikali na fanatisme na mituna bino ekokute bino énormément cher peuple congolais ya baluba soki botikali na fanatisme na mutuna bino na makambo Félix azosala ekokute bino énormément cher. Donc un jour vous en esika ba hotel matin vous en esika ba opemela te po mokile ko qualifier bino nyoso ndenge moko c'est le moment moi no yaka na muzoba na ndaku ba beta ka ye ba refesa ka ye quartier ye ba keno mwana na yiba kaza mbulu mais bino par rapport à situ sieto ne ba tabino na mutuke baluba pe siko bazu pouvoir ba régner bozo sala mama nere na yebi ba ndeko baluba batanga bazali na yebi ke baluba o baza sincère bazali mais muyaka moko ningi toloba expression efingisa ba yaka nyonso alors yonde ko mukuna tango zolo bila Félix Tshisekedi ozo bomba ye ozolo bila ba rais ozolo bila ba mande fantabaona bokeba parce que ekokute bino cher ekokute bino cher parce que mukuna il faut détailler vérité ozo finga te ozolo ba vérité na bakanambe loba pe vérité ndeko no moko propre ya ndaku makamazo sala na batuana loba vérité ndeko no moko propre ozo sala na batuana mukuna po mukuna yope utaki na batuana yopo liaki na bango yopo melaki na bango soki lelo bakomo koma contre yopo yo lati maloba na biso ba résistant yango bakomo koma contre yo yango babando biso ba vidéo piégé eza la piège eza ya solo ou pas toyebi bino
ba passer na kisasa bazana bango ebele basaka musala wana ba passer pe ba pede biso moto yebine ba mbi ba Moïse mbi ba pede wana to yebi bango baza pe ka ba passer pe mi yibi to yebi bango ba passer pe ba bomisa baninga na ba passer to yebi bango donc ça on li kama okamwa te passer assassin passer ya bula passer ya muyibi to yebi ke bozala ba makambu wana donc mukuna tango solo bila makambu na yo dénoncer na ndenge ya solo ko bomba batu musute o dénoncer bakanambe o solo bila bakanambe le bela pe Félix ndeko na yo propre pour ma solo za bien pour sokite yo zo zela biso to za na sima bon biso pe bata résistance il faut to za na mayele ya ko yeba ko mona makambu parce que j'ai bato na bazo sala par erreur et que bango ba réussir kanamba kimi na buso bana ba sala so ba matami bisika na ba loba keto bundaka biso mo bino bozalaka te to fungolaka mutu biso ba résistant to za pe mayele ba biloko to zo mona ko ba Félix bazo sala au cas où que makambo changer que ba kanambe ba kimi na mboka bango ba loba ga biso mo bato sali makasi na biso boya ko ede biso te to yeba ko zo ba par ya ba makambo to yeba ko tala makambo na ba bon sens tant to zo ba sosola mi sosola pe. Sosola mi sosola pe. Donc mukuna na batuna yo, na bandimi na yo, o basoko yo, o na moni ba sala ba vidéo pona yo. To so mona bango. Mutakala ngai zo gêner ngai te. Po biso ni sosala ngo d'une manière d'une autre. Ba te bele ba sa bandi à sexe. Ba sa na bango. Mais ba tata nto ba bongo zo banda ko na sa na bango. Nga ba no me ngai pa makanga mama na biso. Tana za imona muke donc ba père pe ba sala na bango génération na biso pe to sala na biso ngo doza ngo makama kama te makama mukuna mais ne mukuna tika ko distraire biso ala be so vérité atuna Félix dil nini ya salaki et sikap na na termine na beta 7 ya ngwana dil nini ya salaki na ba Rwanda il fallait be la pe Félix ezateka ko beta ka ba Rwanda Félix azo bomba Félix azo taka Félix mpanzi na lina lo basiko pona Serge Kassanda. Jean-Marie Kassanda, pardon. Jean-Marie Kassanda, na moni ene ba discuter na ba mukuna, biloko ya soloba. Bande ko ngai. Na ngina expliquer Serge Jean-Marie Kassanda. Et pas zali o ba kolanda ngona kisasa poto zana batu balanda biso. Ba pesa ya yoka. Atanda mbo parti o. Ye mutaza mukonzi ya télé 50. Télé 50 za ba Rwandais. Jean-Marie Kassanda yo zoloba ke tozalaki na mobulu na Congo, il y avait rien qui marchait, ba Rwandais ba ye Kabila ya sali makambo ebele. Ndeko Jean-Marie Kassanda parler du peuple ba Rwandais bazwa ko sala ba réunion ba komo bomela biso ba Rwandais mutu batonga yango. Ndeko Jean-Marie Kassanda yo zalaki na Kinyankuru zo traîner bolokola fazer moko boye ndeko Jean-Marie Kassanda na Kinyankuru na Paris o bana ko table ko mo zoba moko boye boni bino boza motema be na bana Congo boye Jean-Marie Kassanda pona ni boza motema be na mboko yo boko libino loni bino kolisi bino Congo et peso même mbongo ya na poto Jean-Marie Kassanda yo bana ko traîner na Kinyankuru boye o yaka na mbongo ya bakabila na poto o yaka na mbongo Kagame na poto Jean-Marie Kassanda Jean-Marie Kassanda yo ke ngoloba ke ba Rwanda ba ko bomsa ba makambo boulevard yo zolo bane bana ko tamula soki sens moko kaka ba Rwanda ba bomsa bino boulevard on ba tela bino aéroport na kata ville ya Kisasa po ba yebe ke soka yindi antono fe ko kita na aéroport wana na boulevard wana basayela ka bino boti ko fallait ba face Jean-Marie Kassanda boulevard ba tia wana si aller si le retour ezali ba bongisa ka bino ke soki bitumba kana kata Kisasa antono fe ko tambula na kata boulevard wana mateke boye bien ngote po Marshal ba Rwanda mutu batonga yango Jean-Marie Kassanda ba Rwanda ba yena kata Kisasa mama yemo bakutaki yango ezo fonctionner bomoni ne ba komisi mama yemo sana kako sana et combien va peso mbetu ya malade il faut futa 3 millions de francs Jean-Marie Kassanda oyebi sana ndenge zalakati Jean-Marie Kassanda ndako ya la voix d'Isaïr oh le lobo tia RTNC ba Rwanda mutu ba yeko tonga yango Jean-Marie Kassanda
misala o bosali na kwa manjili ba Rwanda mutu batonga ka manjili aéroport nini obilo botongi bozolo ba aéroport botongi en même temps biso moko to pesa ka 50 soki 50 euros soki 55 euros so ya go pass mbongo ne kendaka Jean-Marie Kasanda ba passeport obo yokana na ba Belge ba Rwanda ba yokana na ba Belge ba zoka mbongo na ba kabulaka esali musali na Congo Jean-Marie Kasanda oyebi combien d'avions tozaka na Air Zaïre combien de tests de l'air tozaka na Air Zaïre Jean-Marie Kasanda oyebi Sibe Zaïre oyo bemba saolo na ko kamba wazaki patron Jean-Marie Kasanda yebi sanga ba Rwanda eloko nino ba yena ya sika soki masasi tena ko bomba na Congo yebi sanga eloko nini oyo ba Rwanda ba yena na sika na Congo oyo lingolo ba ba Congo ba Rwanda ba ko kuta nyoso tout par terre Jean-Marie Kasanda Jean-Marie Kasanda soki nzamba prêter biso bino tokozwa bino le savon de Willy de Londres Jean-Marie Kasanda soki nzamba prêter biso vie na système en voulu to libérer Congo tokozwa bino ba Jean-Marie Kasanda bo samba bo bem se biso ba cimetière nyoso kisasa projet botongi métropole wana bo tiango en sécurité bo tie ba primo ko jamais kutu même na poto bo tokuna mana ba pri wana en même temps bo bem si ba cimetière nyoso etikali oya bino bo clôturer ngo bien bo bongisi yango bo lia peuple congolais mongo bo sanga na peuple congolais hein Jean-Marie Kasanda bo mi mama ye mo rebo renforcer mama ye moto clinique ngaliema bo saleli batu cinquantenaire Kabila zo tonga bo pito partout azo kende ya bango pombongo kota ke pa na bango so pe ba liba bo mayo bango moko ba yebi ne ba bomela o mais ba Rwanda ba kota na kisata kutaka bo pito ezalaka Jean-Marie Kasanda lelo yo zongi na kisata ozoni ngolo bela makamuya ke ba Rwanda ba kute loko te na Congo Kabila ne muta sali nyonso Kinga kati wana nana yebi teke ba mfununga ba teke ba koloma bele kinga kati ba komi ko samba na kanambe ba lingi kanambe te na mabele na bango nana yebi yango te ba papi o aza mwana ya maluku o aza ki commissaire de zone maluku apesa ki mo espace amuke et pas ba kanambe ba botoli ebele ba tongi kinga kati wana et pas bazo kanga bato ba tsaka bango na boloko kuna confinement ba tindiki bango na ndaka ruberwa to yebi nyonso Jean-Marie Kasanda yozo koloba na mukuna oui po boyebani ndenge bobana kolia bakopo bana kobeta boyebani boko bosala biso théâtre spectacle na kati ya télévision na kisasa mukuna lo baboye yo lo baboye spectacle bosala la biso parce que moko linga lo ba moi vérité bosangeli ye mais liboso pourquoi bana koloba makambo bolo bate hein Jean-Marie Kasanda yo mobutu tanga zalaka Zaire zalaka nenge bokomisa ngo sikoyo ata ndenge zolo bage bakana chien na bino baye basali musala hein hein le savon de Haïti le savon de Jean-Jacques Zola vraiment bande ko ngai to comme na niveau moko ya ko raisonner moi muke ndenge ni masole zo tambola Jean-Marie Kasanda kemba na Kinyancourt yo Jean-Marie Kasanda senga ta eli kuta tena maboko nanga ana Kinyancourt hein boka nsaka teke so bato bazolo bate bato bayebi binote bato bakipaka binote ke bayebi eloko te mais yo lelo ko sala hôpital wala cinquantenaire basali yango yo lelo ko sala télé 50 lelo Jean-Marie Kasanda zo leka polo bakeno Kabila bakuta ke eloko te na kisasa donc yonde tango yena bakabila nde bobani ko tonga bopito na banzela na bamisala combien de peuple congolais bazana chômage Jean-Marie Kasanda na kisasa hein combien peuple congolais likambo ya résistance tokotika ngo te tant que mboka neza libéré te to continue ko bunda papa Honoré Ngouana Nzambo ko Tumba papa résistance alobaka bolinga te bokotelema sauf tozo telema mena na forme moko dispersée na ndenge pena ya bien pena mingi te moto na motalinga sala ngai mais papa Honoré Ngouana alobaki bokotelema abibisela biso cette mesure toi abandonné ba institution nyonso oza sénateur ko keneli soute
député kokende lisusu te oza na ministère moko boye démissionné tobima na baposte minene barwande bakotikela bango bakopakata cette mesure ya Papa Honoré Ngwanda jusqu'à maintenant nazoyebisa bino eza toujours valable. Cette mesure ya Papa Honoré Ngwanda Nzamboko Atumba abimisela biso cette mesure tina lelo eza toujours valable. To soto appliquer yango batona bakokima mukuna yebi yango te. Excuse. Hein? Ye passer mukuna ayebi yango te. Po ye aya ko appuyer siko makambo na biso mais appuyer pe ba cette mesure wana alobelango pe. Pona koloba ke état de droit zo sala e ko bandaka pa mona nsemi. Bongo chez de kimu. Hein bandeko. État de droit e ko bandaka pa mne mona nsemi. Bongo chez de kimu. Hein? Babi sengimana babomi boni biso ba Congolais to bosali babi sengimana. Babomi boni. Babomi boni. État de droit. Ba militaire ba beteki masasi na direction ya IDPS. Félix Sakangi bango saluki bango. Bato basumbaki na nzungu ya mama Marthe na limete. Ba violé basi kuna ba mama basumi na nzungu bilo kolia na ndaku ya Tshisekedi wa Mulumba. Basi bakanga bango mais moi na koma présidence. Avion na ye uite kwaya. E bomi batu na kati na chauffeur na yake yi. Asa sali enquête nango bakangi batu wana. Nyoso wana ezaka na kata dile ya bandeko nanga. Nyoso za excusez parce que batu benga bazo déranger. Nyoso wana ezaka na kata dile. Do bandeko nanga pa Félix Tshilombo ba pesa ye position moko. Azwa Alia Amela Aiba azana position wana mema kambo ya ba Rwanda simba te. Biloko ya ba Rwanda asimba te. Ta lelo to moni siko mutu chakudia. Yepe babenga ka ye prof. Na moni akomi ko benga. Akomo lo bapona mukuna bandeko na ngai. Ha? Sérieux za wapi webi kibomoto na biso ba Congolais. Chakudia yoko bima asali ba makelele banini biso bia. Oh tamsali nga zonga na nzela. Menzoka non batona manga manzoloko. Peuple congolais batuana bata koteri si tu sais to bazana banzoloko. Chakudia asali biso ba jawa beti ba mololo alobi. Nyoso wana visibilité ka zolu ka ba mona ye kuna bala bana yaka. Yakolia. Mukuna. Sérieux ça va bande konanga toko bunanga boye. Santos en la vérité. Bande konanga yi. Santos en la vérité. Donc parce que Félix Aza Muluba, Mukuna za Muluba Chakudia a changé de position. Yem kaloba kazali soki patriage. Soki ndengeni a changé de position bande konanga yi. Donc vraiment Makama Congo eza mawa na pasi na soni. Bamboka nyuso bakoma ko seka biso. Tokoma bazoba. Bamboka nyuso koma mona biso ko bazoba moko boye. Congolais za sans valeur. Congo. Soko boyebi te bandeko na ngai Zaïre. Eza premier pays oyo na Afrique mema DC10. Bwingo diswa munene bwigiwana. Eza premier pays to mema DC10 avant même ba Belge. Congo bozo bona Congo yo. Tozana ba DC10 to me ba pilote ya DC10 tant DC10 e bimi ba Zaïro ba mema DC10 avant même ba Belge ba pilote belge Valère wana eza wapi ba soda ba zaki formé lokwa ba mpika Valère na bango wana eza wapi hein vraiment ba ndeko na ngai tant tozo na makama Congo totalaka pena nous tozalaka banani tokomi banani tozo kende wapi. Hein? Ba paya mikemke ya papa ba komo saka na biso. Na ngana lo balikabo coronavirus bande ko ngai. Winde ko ngai neka osolo bana batu ba koleka na tami nde ko ngai leyo ya impi. Batu ba koleka na tatami. Ki yungulu penda batu ba koleka na ki yungulu ya grave. Bozela ngana lo bango na senga ka yango. Bona bana ko senga yango na résistance et pas ngana telemela na ngoma na ngai. Na bana ko senga soki to libérer Congo
Botsanga attaque une année commandant à la police. Seulement commandant à la police. Batba olapa. Une année, na senga ngwa, que libération à Congo, bon l'exanga na la police, pas na armée. Maintenant les gars na la police, après na osonga na armée. Mais na la police, une année ya pamba, bon mon a ordre oyo go renier na kisasa wana. O mon a baro balata ba pantalon na sama soko ba matsa pantalon bango moko. Bon mon a zoyo na lichette oyo kuluna. To bakanda musuto sakana ngoko, nzamba sunga biso to koma na mboka wana. Que to libérer Congo na. En tout cas, ma camusée, on est dans le Congo, bateau sous bako lapa, pour la libéla. Et puis, on a bateau sous bako dans la capitalité. Et on a bateau belé place dans la Zamba. À quoi va la capitalité? C'est le cerveau na ye, na oya sala na oya lobaka, ozu ya ke na Zamba. Voilà. Bateau loka basakari na longolio makolomi bale, na zongi sio na mboka no so na Burundi so wa boko na kuna. Mais makolonga na tika na ngona kisasa. Makamweze belé ha. Ba mecha musuta musu nzamba yebike adozala biso pour libération ya Congo batoka ba français ka lomo na olongole munoko après zongi na Rwanda pa bakoko na ye parce que bazo bomisa batu batala kate bazata na mawate bande ko na ngai bazana mawate batu wana so bazo bomana pe biso pe photo bomama on pe so bazo bomana mbeli biso pe photo bomama on mbeli bandeko baza bato bazana mawate bazana ba vie à Lix. Ba Olivier Kamitatu. Enfin bata Rwanda. Bazana ba vie à Lix. Bazo lia bazo mela bazo boma biso. E ba Congolais ta balobela makambu ya mboka, bazo tchape un opposant Moïse Katumbi. Moïse Katumbi bazo opposant. Derrière aza Congolais ta. Ezaka batatakili ya pièvre. Ye batinda ke na kwe wana. Azana ba Francis Kalobo basa na ndenge na bango. Ba dokolo wana nyoso wana dokolo asese dokolo nenga zani wana mieme aza Congolais kala kalo biso to kufa dokolo azalaka po ya osala bino sikoyo peuple si c'est peuple quoi donc ba ndeko nanga makama Congo ero mo pesa mutu pasi elo nanga na loba yango pona COVID-19 ba ndeko nangai tomoni garçon abimi Jérôme ba ebisi biso ke Jérôme aza Congolais asali COVID-19. Mais bande on a tombe ka ko raisonner place wana. Jérôme aza petit Rwandais. To sala ka analyse to corriger to tala ka pe. Jérôme c'est un petit Rwandais docteur wana Jérôme abimisi kisi ya coronavirus. Azana na Congo riska ba kimisi abimi di bande tant que exilé. Maman mo ka mundela zuya na France, akene na Madagascar. Oh akao bimisa kisi ya coronavirus bande kona ngai tozonga na lubato coronavirus ebimi na Madagascar président Madagascar aza mutali boso sonnet alarme tiré que Congolais moka participer ta sali yango et subitement comme ça boum oh aleki sur la télévision la bio non kutu l'OMS se foutanga 20 millions pour to tirer kisi ya coronavirus. Alors que le coronavirus wana qui si wana Madagascar bazo viser pays liboso ni Congo. Peuple congolais, to sala ka analyse. Na lobite ngana yebi to na leki. Mais ngapa na sala analyse na ndenge na ngai. Président Madagascar aza franc-maçon. Président Madagascar aza franc-maçon. Kagame aza franc-maçon. Kabila aza franc-maçon. Sassou aza franc-maçon. Lorenzo aza franc-maçon. Félix Chilombo pe ba kotsa ki bino somona ki franc-maçon. Bokanisi un frère ya franc-maçon. Akoko za la contre ba continuer to ba passer na ya franc-maçon. Donc président Madagascar alinga faire valer biso ke biso to bimisi coronavirus na biso bango sikoyo bazo ya ba corrompre nga pona bebisa kisi na biso to bimisi ko big sabatu. Or, aza franc-maçon. Donc, azo linga faire valer biso ke yé, aza contre bango, ako sala yango te pona abikisa peuple africain. Alors, tant biso to croire na yé, n'est pas ici ko ba africain ba ko mela kisi ba ko kufa bien. Donc, vaccin o bino bozo boude ke ba ko tion na tonga. O ko mela vaccin ya liquide.
peuple congolais, peuple africain. Vaccin oyo yozo boudé kozo kansa ba ko tiango ya tonga. Ba ko ya ko melisa biso ngo na ndenge ya liquide. Na COVID-19 fo ba bimisi na Madagascar. Donc nazo ko benga peuple congolais, bon meka ko mela kisi wana te ya coronavirus e uta Madagascar. Tricage eza na kati, bo sosola. Po président Madagascar, poani no yazo pesé, aka no teme la OMS. Ba ko bomae. Donc j'ai wana yazo bo ba pesi nga 20 millions na boy. Po ba liba corrompre nga lukuta. Alinga faire voir biso ke et ça na problème te tombe na biso yé a boy cop wana OMS. Mais oh, et ça nzela ba vaccin ko kota na ndenge liquide ya komela boy. Madagascar ezali mboko ezali kangana na Afrique, na continent Afrique. Mais ma e poussa mo muke, bien que ça en Afrique. Mais ma e poussa Madagascar muke pembeni. Na minute o Madagascar, bato baza mingi na Madagascar eza ba meti. Na bendien. Et yemoko président wana pe azali meti. Okalizi poso meti wana e ko sala biso bonheur. Botala combien de meti o ba bomisi biso na Congo. Natangela bino Olivier Kamitatu meti. Kengo Adondo meti. Sete yale meti. Na continuer. Tala bazebele. Ba meti o ba kenono ba kopu wana nyonso. O ba sakani na biso ba misu boyebi bango ebele botanga. Ba meti. O kanisi wa Madagascar meti wana nda kozala pour biso. Mais pourquoi likambo ya coronavirus bango nyonso bazo ko aviser kaka Congo démocratique? Boyebi sangai. Na ba pays muso ele est ya l'est wana ba Afrique de l'Ouest wana bazo kipangote hein. Ba kenamika na coronavirus kaka pa na biso. Boyebi sangai pourquoi? Parce que ba yebi bako yana vaccin boyete poto timbela ki bango déjà ma vaccin bako melisa bino ba kisi ya liquide bozana batu ba technicien bazana kisasa wana ba pharmacien bazana kisasa wana bato pe ba physicien ba to ba chimiste bazali ba manadiar bazana kisasa na basala ba kisi ba muyembe wana oyo nani docteur ya est comme les oki manga so na tanga comme les ki mangai azali o bana ko opérer ba maman. Basanga na bango nde otoyebi ya ba Congolais basala kisi. Mais moi na muke Jérôme c'est Rwandais. Mazoto ba kozio azama nyanga songene koloni wa lukuta. Lukuta. Pourquoi azama mutu ngana ko mone boyete poso lukuta ne tête à tête boye. Akozwaka deux questions. Kaka ya ba manyanga na ya zoloba. Mbala mukila ne obi malibanda. Ya kima kisuka zonu kuna sécurité na osalango. Nani asirege ba oboma ete poso na Congo. Nyonso na po avalese biso COVID-19 na yewana utosala ezala vaccin moko boma biso après bandeko to mona makambo na musika ndeko Roland Mbala pardon hein ndeko Didier Etampe lo sako siko zali do bandeko na ngai to meka ko raisonner bien tozo sala ba vidéo mingi tozo sala ba ndirek ebele mais to sala ba ndirek oyo ko enseigner biso oyo ko pesa biso mwa muke mayele to sala ba ndirek oyo ko zala utile na société ya ba congolais pona ngana zo ko loba na journaliste te na sala ba analyse na ndenge na nga et puis na ko tiango na mesa bande ko to développer to fungula mutu to partager parce que Congo moto nyonso fa mema libanga na pona bitumba Congo ya ngana ya ko mema libanga na ngai nene pe bomona bato lokola ba papa honoré ngwana nzambo kwa tumba amema libanga na bitumba oya resistance nene pe bozomona président CCDP Odombo amema pe libanga na epona bitumba oyo nene pe bozomona bandeko mususu neti ba peuple mokonzi pe ba mema libanga na bango na bitumba oyo. Donc voilà oyo eza malamu tolandi oyo mabeto bwaki mais tolobela mingi ya malamu pona mboka na biso Congo do totika kokabwana totika kofingana Toti ya ulanda buzoba wapo balazi mutakala ya mutu bino iso mosopai na makambo wana. Bokozwa eloko te bandeko na ngai. So tozwa koloba boye, bozoka ngo en 20 te. Bozoka biso neti ba guignol te. Bozoka biso neti ba ventilier te neti kolobaka. Tozwa koloba pona Congo. Pona mboka ça fait très mal ko vivre makambo tozo vivre. Tela ko bebisa mboka na biso. Koya na biso na Europe
soki biso nyonso tozalaki na biso na minute oyo na Congo nde tobungisi bandeko ebele ate na corona peuple congolais bandeko bakufi na ndenge akosakana te mpo na corona soko boyebi te toza na bandako na confinement me nazoyebisa bino bandeko na ngai oyo nga nayebi bato bakufi kokufa na corona en Europe babomi bato na nko toperde baningo tofanda na bango tolia na bango na nko bakufi zoba mosusu mpe afali ye loko aza framaso ayebaki makambo wana ye mpe amemisi bato su na salle na ye wana ya Bercy abomisi su peuple congolais na Bercy be zoba afali oyo ozomona donc tokufi bato ebele baliwa mosu omona yo oyebi te kote mosusu mpe motu mosusu mpe ayebi te me bato bakufi me tala so toyei na Congo corona eza pena te sans vous mentir bandeko na ngai baka ya corona na Congo vraiment eza pena te parce que biso nyonso tozala bandeko na Congo tozomona babibembo bazolela te ko ndeko na bakufi na esasa na corona non bamisu bazokufaka nde bakufaka na bere bamisu mpe bazokufaka nde babomaka bango bazoki nobondela meme bato keno bondima ebembe na bino totia yango ke topesa bino mbongo tolobaka akufi na corona voilà peuple congolais donc tomeka vraiment kotala mboka ndenge ezokende tokoma na susi ya mboka wana toyaki awa wi poto malili wi bilamba wi kolata wi kolia wi okolia meme na poubelle wi mais bandeko nanga est-ce que toza na minute oyo biso na mindele est-ce que toza na sécurité hein? Na minute oyo biso toza na sécurité nde tokamemi na bandako boye est-ce que toza na sécurité na poto hein? Donc comme maman moko mwana mboka kotelema kozwa licheta kolanda yo hein peuple congolais donc comme na maman moko mwana mboka akotelema na licheta kolanda yo donc bon meka ko raisonner bien to zonga na bitumba solo poto libérer Congo to ko libérer bandeko na biso partout tina ba manie makuna parce que ma mubulu eza kuna ko sakana te hein mubulu eza kuna ba manie makuna na ba village lubile et ba bato kufa ba désolé ça partout ah biso to temili siko to tala mutakala ya nani ya mukuna ya onde to komo tinana na ba tata mibimba na ebite so ba mona mitakala to te même ba film so ba tala ngo te na ba cinéma même ba porno so ba tala ba film na te ba so ngo te et ya liboso porno ba so publier ka batu ya mukuna distraction totale mukuna bazo swana bango ndenge baliaka ba mbongo na ba corps na bango na ba cinéma na bango arrangé to boyi etene ngaye aye côté na biso solo bile makambo biso sitoloba mais mukuna aloba na Félix aloba vérité à deal basala c'est ça notre problème soki mukuna lobi vérité à deal oh basala ya Félix na ba Rwandais ala siko tokoya soutien penda ya solo ya vie c'est pas mukuna mais tant que mukuna akolobela mabe ya Félix te soutien na pas na biso zaka ya kobombama donc bozo comprendre so na lobani soki ya faut a pomper Chilombo a pomper ba Rwandais a pomper Kamere a pomper Raïs tant que ya ko pomper kaka Raïs soki Raïs mandefu tant que ya ko pomper kaka Kanambe tant que ya ko pomper kaka Kamere Moyibi a bomba ka Félix tokozana d'accord te tokozana na ye d'accord te donc discours ezali bongo il faut tellement allo bape mabe ya Félix poto ndima ye azobunda na sincérité voilà donc makambo na ngana loba yango na bandeko totika la branché totika la bomoko to bunda na solo to bunda pour la libération ya Congo ba polémique ya buzoba to tiango pembeni to tia ba polémique ya buzoba pembeni to lobeli makambo mukuna to lobeli makambo nde mwana semi na monaki arrêter bako ba bimisa ki basali ba signature ba docteur Misatu que ne mwana semi azo sala ba trouble mental ah peuple congolais ne mwana semi ba mema ki ekuna na scène pepe ba lobi azo sala ba trouble mental et ba docteur ba signer papier na baza Misatu tous les trois docteurs ont besoin de combat baluba. Et dans la polémique, il était toujours la vérité. Mukanda ba docteur ba signé pour nande mona tsemi. Ba docteur na baza Misatu. Mais bango nyusu ba signé kaka baza baluba. Bande konanga.
soki to lobby o to so loba boye ba ke Mukongo azaka yuma te to so loba likama tribalisme te hein biso de toute façon ba Congo bazaka tribal te wana boye bien bino nyonso Mukongo azaka jamais tribal mais na makambo ndenge zo kendela biso pe ba Congo to telema to banoloba e boye ba ke Mukongo so telemi na ba Congo batamayele bazali ebele na ba Congo batamakasi bazali ebele na ba Congo batabimpanganza pe bazali mvulusi auta kipavita auta na ba Congo donc il faut que ba keto la musamili mo ba Congo kala il faut ça nango attention il faut ça nango attention ya ko bana ko finga ba Congo to ko linga ko chrétien ba Congo baza ba tribalisme te et to saka ba yuma te na histoire ya mboka na Zaïre ba Congo bazali ba monana mais to saka ba yuma te to saka pe presete lu koso pete to ya mbaka mutu nyonso donc côté là peuple congolais tout ça moi attention OK ba mayo eninganaka te yango emelaka bato ebele mayo eninganaka te yango emelaka bato ebele yango ezindisaka babato donc ingeta oyo eza école de la résistance bandeko na nga toyaka po toya kolobela makambo ya mboka toyaka kolobela makambo ya Congo soko nzambe apeso mungongo makasi mwa boyebi ya kolobela Congo yaka lobela mpona Congo mpona mboka na yo parce que biso toza na 8000 km toza musika tokobundaka makambo ya Congo soit tozwi nyama moko atelier ye soit tokolobaka na ba réseaux sociaux donc bino bandeko boza na kati ya Kisasa il faut botelema à chaque fois occasion zopesama ya kobenga na bato wana Kisasa boza kolala pongi peuple congolais aza na Kisasa à chaque fois occasion mona na pona ko beta bato wana okomona peuple abimi bazongisi ake kolala soko na mangwele tolela kindokie soki na mangwele tolela kibulembu wana toyebi te donc comme d'hab likambu ya kamere tokotya pe mubulu mbongo ebima mukolo kaka bakosambisa kamere tobengani barwane na Congo likambu kaka ya kamere mukolo bakobimisa eba banosambisa procès wana totie chivundu tobimisi bango na Congo donc il est temps vraiment bandeko na ngai to sensibiliser bato baza na Kisasa bayekola ata kosilika to sensibiliser bato baza na Kisasa bayekola ata kosilika hein losako ndeko na ngai Jiva Kibush Angel vraiment matondo ndenge bolanda ngai ebele Dini Dominique losako ndenge bolandaki ebele Mumande ingénieur losako bozaki bine ebele bolandaki ndeko na ngai Mai Ndombe losako ndeko na ngai Chere Longa losako ndeko na ngai Landu Résistant losako ndeko na ngai Liki Nzazu Mavumbi losako epo ezwami yo ndeko na ngai Ndangi Justin losako ndeko na ngai Didier losako epo ozali Docteur Bomboto losako to partager ndeko na ngai Paul Sécurité losako epo ezwami yo vraiment bato pe na tangi bakombo te epa bozali losako ndeko na ngai Antonio losako epa bozali vraiment ingeta to meka ko partager ndeko na ngai Claude Jean-Claude Botembe losako epo ezwami yo to meka ko partager bandeko na ngai parce que makambo Congo so biso to lobi te mutu akolobela biso ngo azali te to meka ko partager to meka ko lobela makambo mboka na biso Coucou Isaac losako malgré to changer kombo losako epa ozali ndeko na ngai Kiampi Ndamba losako epa ozwami Willy de Londres losako vraiment mbote na mabota na bino Charles Safu losako epa ozwami yo epa ibozali Jean-Luc Kasikwa losako epa Christian losako na epa ozwami vraiment bozali ebele Mali ya ngenge losako ndeko Paul Daniel losako vraiment bozali ebele o bokotaki mbote na mabota na bino na kanisa ndambo nazali na moto meko partager lelo yango yo ndeko na ngai Nadia aussi losako epa ozwami Mama ni losako epa ozwami vraiment Mama ni sunga losako
to partager yango mbote na mabota na bino nyonso to se protéger to bomba na bandaku to tika mokano na bango bazokane salama bana le 11 mai bomba bana ba classe te parce que diable a robima na maseke na ye le neto zabo le 11 mai ti même na suka ya fin de mois bomba bana na bino na bandaku parce que bato bazana makanisa mabe o bazana bopito en tout cas le bongo na nzambe moko ta kokana nango nzamba cha le bongo na ye guérison totale ezala bana na nzambe bakofana na bopito te babima o pe bazana ba kasho po ba beteki bato to bazokisi to ayibaki to atière mo makasa vraiment nzamba sunga boza na bonne santé ta bobima kimi ezala na bino bozonga na lisute o pe to banga nzambe to toyebi nzambe to nzamba protéger biso apesi biso santé malamu to umela na kati ya nzambe to umela na kibonzambe to bondela pe pona baninga muso bazana ba difficulté afin que bakwa kozwa guérison donc ingeta oyo ezalaki code de la résistance to continuer résistance to tanga ba livre ba komela biso na bandeko papa honoré ngwana nzambo ko atumba asalela biso ba livre ya résistance et stratégie du chaos et du mensonge oyo dévoiler ba secret beleza na kati vraiment bomeka kosomba yango botangaka ba livre tozana ngo ebele oyo ya résistance merci suna ndeko na biso Charles Onana ye paza mokomi totala biloko ya komaka ye kutazane Camerounais mais akomaka pona biso ndeko na biso Patrick Mbeko pe akomaka to me akotalaka yango pe nde mwana nsemi kako pe bazosakanela lelo ye pasala mo ba livre belé état que nationaliste to me pe kotanga yango donc congolais to yekola nga même kotanga et ça biso bien do ingeta poko malamu na mabota nyoso ingeta vive la résistance vive le Congo et puis vive Bana Mvuluzi ingeta ciao to partager merci.